Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Tolingi toyeba soki batata mpe bazali. Batata oye! Batata oye! Batata oye! Keleka toyeba mpe soki bamama bazali. Bamama oye! Bamama oye! Bamama oye! Baleki batata. Toyeba soki ba jeune bazali. Ba jeune oye! Ba jeune oye! Ba jeune oye! Baleki bango nyonso. Ewundu e! Embazi e! Lubiakulo e! Yangalala! Esengo bia esengo te. Kiese voka kiese kwe. Tsai voka tsai kwe. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mardi, eza mokolo na biso ba jeune. Oyo toyokaka makambo ya 5 mois epai ya papa Mbenza. Ntango ya 5 mois batata basilisaki makambo nyonso. Esengo ezali na baoyo tozali kotosa. Kotosa nde eleki makambo nyonso. Oyo batosaka Nkolo Yesu, bato wana balongaka malgre mpasi. Mpasi wana mwana Nzambe amonaka elelo mpe yango kaka ezali komonana. Nkolo Yesu afingamaka makasi, babambaka ye mabanga, salaka ye makambo ya ndenge na ndenge. Bango moko Bayuda bateki ye. Juda ntango asalaki likambo wana, ye ayebaki ke Ata bakangi ye, akolongwa na ye na maboko ya bato mabe wana. Selon ndenge ayebelaki que pouvoir azalaki na yango ezalaki makasi, soki alobi likambo esalami, azwi mbongo, ake kolakisa bakangi Nkolo Yesu. Babandi kobeta ye, alobi eh! Na nyonso oyo azalaki nango lokola makanisi ke bakosala eloko te, esali ye mpasi na motema. Akei mbangu akende kozongisa mbongo na bato oyo bapesaki ye. Bango balobi na ye, lokola mbongo esi ebimi, ebimi kaka. Esali ye pasi. Suka na yango asalaki nini? Emonani na ye ke kilo monene, mais c'est trop tard. Amikangisi singa, ye wana le akufi liboso. Banani bandeko na ye? Eye komonana na ntango ya tata Simon Kimbangu. Afingami, babeti ye, bakangi ye, mais ye mpe kaka biso na biso awa na ba Congo tokendaki kofunda ye, bapesi mbongo akeyi kuna akendaki mikolo na ye ya suka. Bango oyo bakendaki na ye bakoti na mangomba mosusu. Mpo na nini kobebisa programme ya Tata Nzambe? Mpo Papa Mfumu Alongo a diriger lingomba te. Nkolo batangelaki biso makambo wana, biso nyonso tolandaki yango. Mais l'Etat asalaki tout mpo ete likambo wana esalama te. Bato wana babundisaki tata Simon Kimbangu, babundisaki papa Mfuma Longo. Oyo mpe basalaki makambo wana bawutaka wapi? Kamba kaka te, ba Kongo mobimba. Alors likambo wana esalamaka biso kaka bato ya ba Kongo bafingi, balobi makambo mingi. Soki totali mpe Na tango ba papa ayayaya sakaneli ba papa moyen te kofinga biso kaka tobengami ne kongo lobi ba papa ba miyibi ba magicien ba ndoki kasi papa balobi Engunza mu yani nti bwe ngunza muyani nti luzitu nkatu. Soki totali likambo ya kitoko ya kobikisa mokili, kasi bango bamoni yango mabe. Et lelo oyo eza na esprit ya bato pe bazali kofinga biso koloba makambo mingi po balingi bakotisa makambo na bango ya mabe lingomba ekufa bongo te hein? Kasi ezali chance bapesi biso ndenge moko Kuna na Bayuda, ndenge moko na tango ya tata Simon Kimbangu, ndenge moko mpo ya ba papa, yango ezosalama lelo, kofinga ya ndenge wana bazofinga biso, bango bakanisi ete biso tokolemba. Biso tokolemba? Kutu nga soki ofingi nga nazomona Ozo tinda nga nasala makasi po nalemba te. Yango nazo yebisa bino ke bozongisa na bino te. Bango wana balingi te tokweyisa eloko oyo toza nango. Tokweyisa yango? Ekweya te eh? Tokweyisa eloko oyo toza na yango te. Baloba na bango, bafinga na bango, basala oyo nionso balingi, kasi po tokweyisa yango ezali pasi. Tokomi na tango ya suka. Nkolo Yesu alobelaka yango. Na tango wana bayekoli batuni ye, Me makambo oyo olobi na biso ekosalama tango nini? Ye alobi na ekeke ya mine, mokili eningani, ekomi mpasi. Ekeke ya mine oyo tozali na yango, bato bakoluka Nzambe azali wapi? Alors tango wana sikoyo biso tokweyisi yango, likambo wana ekimi eke epai mosusu. Alors Nzambe soki a recuperer eloko na ye ezalaka pasi kasi biso tosimbi yango makasi ndenge ozomona biso ke tozo koloba mingi bokonzi ya tata Nzambe ekokita e ekoya na malembe te. Mokolo ya yenga nalobaki ete tozalaki ebele. Kasi soki otali mokolo ya lelo, tozali susu mingi te. Mingi babendani, mingi balembi, mingi balobi ete bilaka ezali kowumela. Alors, oyo tozo komona mokolo ya lelo, na tango ba papa bango bazalaki, nayebi te papa Tukemboso soki akoki koyeba likambo oyo, et soki pe ba mosusu bazali bako temoigner. Papa alali naye na butu, papa Mfumalongo, papa Diangienda Kuntima alamuki na tongo po awelela kokende na ndako ya Nzambe, alati ba chaussettes. Mais chaussettes wana nayebi te soki ezalaki na ba couleur boni. Papa Tukemboso yaka nanu. Ezalaki boni? Mibale eh? Boyebi likambo yango? Elakisi nini? Triage eh, papa Tukemboso. Papa batuni ye, oh, papa obosani. Ye alobaki nini? Ye alobi nasali yango expressement mpo na kolakisa bino ke triage ezali koponama. Elingi koloba ke lingomba bato ya mabe na bato ya malamu bakokabwana kaka. Mabe ekotikala na kati na lingomba te, suka suka na yango ekokabwana. Triage. Ba couleur nini ezalaki ndenge? Ezalaki noir bleu. Ah eh nga nayoki yango kaka sikoyo hein, nayebi te. Kokabwana ekozala na lingomba? Kokabwana ekozala na lingomba. Bato ya mabe bakobima. Mais baza koloba ke biso bato tozo fonde makambo nyonso, ba papa batikaki yango te. Te, asalaki yango expressement. Auti na ndako, alati ba chaussettes mibale. Maman Bibi, maman Vete asalaki pe attention te, directeur ya protocole pe tata Nsimba Ndomalanda pe asalaki attention te tii aye kofanda. Tango abandi maloba nde abengi maman Monga oyo azalaki na biso ya presse akende libala na Centre Afrique ya colonel Zoda nde atuni ye alobi maman tala nanu nga malamu naza ndenge nini? Nini ekeseni na nzoto na ngai? Maman Monga atali makolo ya papa alobi te papa obosanaki olati ba chaussettes couleur mibale. Couleur nini? Ye alobi muindu na bleu. Eh, ye alobi ke nalati yango expressement mpo na kolakisa bino ke bolinga bolinga te kokabwana ezali mabe na malamu ekokabwana kaka. Bato ya mabe bakokende, oyo ya malamu nde bakotikala. Triage ekosalama. Nde mokolo wana abengaki tata Tekasala Pierre ayembisa nzembo na chorale ya ex-Lopori. Seswa setu seswa vana se solo. Nzembo wana nayebi te papa Saïl soki ayebi yango. Soki pe azali nayebi te. Ajax moto ayembaka. Papa Saïli azali. Papa Saïli azali. Papa Saïli. Makambo nyonso eza na motu na ye wana tata Saïli bozomona. Ba nzembo ya kala kala. Ye abosanaka likambo te. Mpo na bongo Tozali kofingama mais ah, Nzambe soki alobi likambo est ce que elekaka? Elekaka te hein? Ah, tomonani bato mabe, tozali kofingama likambo te. Loba na yo. Na seselo vevwa setu vevwa vana vevelo Ba veledi si bekota kuna mbanza si bekembela si bekota kuna mbanza si bekembela seswa setu seswa vana seselo vevwa setu vevwa vana vevelo Ba veledi si bekota kuna mbanza si bekembela. Sibekota kuna mbanza sibekembela votutoma zolana sibekota kuna mbanza sibekembela votutoma wizana sibekota kuna mbanza sibekembela votutoma zitana Sibekota kuna mbanza sibekembela zolana sibekota kuna mbanza sibekembela wizana sibekota kuna mbanza sibekembela zitana sibekota kuna mbanza sibekembela. Ngai mungala nayoki te. Bon, na lingala elingi koloba boye, balingi kopepa biso na epepelo na muyungulu seso ti seso avanda fefelo vevwa, balingi kopepa biso kaka na muyungulu baveledi bapetwi baveledi si bekota kuna mbaza bapetwi balingi kokota na Yelusalemi ya sika deux fois. Soki tokolingana malamu, soki toko soki tokopesana kilo, soki tokotosana Wana tolingi okota na Yeluselemi ya sika. Na kombo ya Tata, Mwana, Tata Molimo Santu. Amen. Donc nzembo wana tango papa Tekasela Pierre malheureusement asi akufa, tango ayembisi yango alobi nzembo oyo nayembisi bino toyemba yango depuis kala na ba 1960 56 mais tango na bapesaki yango mais tango na yango ekokaki nanu te mais tango na yango esi ekoki boyeba yango malamu mabe na malamu ekokabwana kaka balinga balinga te nani milona ya satana ekolongwa kaka milona yango banani bana ya nzambe na bana ya satana bokabwani ekoya kaka na kati ya lingomba lere wana nde Papa a confirmaki yango ke bokabwani ezali. Triage ekozala. Eza likambo ya lelo te papa, eza likambo ya kala. Toza kozela yango tango tomoni eh, bokabwani ye na 26. Ngai nakanisaki nde triage ya suka nde yango wana. Mais namoni tango totikali mingi batikali lisusu na kati baza kobe continuer kobebisa ti lelo oyo. Donc namonaki ke oyo ekendeki mwa ndambo mais oyo etikali baza pe mingi bakokende bango pe lisusu. Merci papa Tukemboso. Biso nyonso tolandi. Esili nanu te. Na tango na biso likambo wana tango ekoya yango nde ekoleka pasi mingi. Tokokimela wapi? Bofinga na bino, boloba na bino, mais likambo moko eza kozala biso ya makasi. E soki ezali nanu toyebi te, soki ekomi pene toyebi te, pamba te bitumba eleki mingi, kobomana eleki mingi. Toza koluka Nzambe asilika. Likambo wana tobosana yango te, pasi eza koyela biso. Faki beta na nzembo ya kombola. Merci. Makambo elobami awa bambula eleki, tata moko policier baza koya na Nkamba. Avant okoma na Yanda, sika tozwelaka zelo, amoni soda wana ya mokuse. Papa.